ba mama na ba wenze ba lobi ba papa ba lobi ba ndeko nyonso ba pesi ya vie na bango parce que to ba ki na micro na biso to ko permettre moto nyonso a lobelo ko alingi par rapport ya impôt parce que yango ezali instrument de développement e ko sala ke mboka etonga mapeke ne musika lokola ba ndeko na ba marché ba lobi to beto kosuka na teto ketsi na ba maison d'habillement ba chambre froide bisika nyonso oyo ba bazali ko sala activité mususu oyo ba koza na chiffre d'affaires ya mwa likolo ope bazali na numéro impôt ba futa kampaku ba lobana likambo tel impôt bolanda.